Namla chelika de tika biloko namla chaka elika ala téléphone ka a sur la téléphone pardon tu vas quand même normal vie de ça qui me yemba a on te mama na so kibana yo namna poni meti namla pona ana pona yo masa zate masa Opesa c'était na martote pour batonga arche opesa c'est maloba Jacob Enezaou awela no bangote awela c'est maloba ebimie ba ya tata maloba na yo yangola seli kondima polobi na mai ekoma ya koboba Serge Lukemba Deo Makoma Photo c'est la bango chant. Maman na chanson Deo Makoma kazo mérité chapeau baza motema malamu social très social baka moi na vie quand ngeza Serge Lukemba oh maître Serge Deo Makoma il faut tout c'est la bombe molinga na yo ngana lo boka bola biso ezate biso photo za la ini photo ye bara neni ba check la biso pe mais oui l'amour du projet par rapport au familial on a tout ça déjà famille Batular ke mona oh mabidi nani 2 jours même on a fait na ngema moderove ba question bongo batu na ngoka pa batu ya boke na amour c'est ça moi na lobi na yo babidi Serge Lukemba na Deo Makoma il faut que c'est la bango chant ya bien yo wana netelo na yelelo kosakola bino ndenge Serge Lukemba na Deo Makoma balekaki awa moni bango tosololi bazali mibali penza na kacha mibali bakaba kambongo natali na lobi na kobukana te na beta check Serge Lukemba tali apesi ngai Deo Makoma asiliki alobi pani Serge Lukemba apesi 200 Deo Makoma apesi ngai 300 na maboko atiti esika bapesaki nga kadima azwi nyonso 500 na poche Kiubu Be modero bantu nyosonge tanga zina boke bantu wote kabaka na meswa kukanga aketa la vete mabidela kata aketa la vete muke pesange 500 aketa pesange 600 Nzambi tudi la voye yaina que ça la fierté à voilà soki na bani kotanga makombo ya ebanda na ele bato nyonso bakomi kotala ngo yalingi aloba nini ata nangi naloba lisu ekomeli bango problème ata nangi naloba liboma ekomeli bango makambo ata nangi naloba libota ekomeli bango neti nga naloba lisusu te naloba lakai ata kutuba timake na ma yo te fera toujours kaka ba problème toujours ba problème ata metuba maso ata metuba makuya namla chelika de tika biloko namla chaka elika ala téléphone ka a sur la téléphone pardon tu vas quand même normal vie de ça qui me yemba a on te mama na so kibana yo namna poni meti namla pona ana pona yo masa zate masa
Makumanza. Nga komona nga pis mabidi mubale lulendo garçon à lèvres roses. Ben clair du moment. Papa na yo parce que j'en ai ras le bol. Tozakana vient nga moko tutambura kana ye. Bete va même moral. Mais vient wana lingi toujours à côté na ba poule na ngai. Alinga mwase mumuke na besoin mupaka ndi musa na ndi foyer to bota ne bana te sa makama minene. Yawana yepa no makurumanza anje pesa mukishi mukanga mwana na atala ke kutote amona ka ngamo ko samusonga ndike muke fisi mabidi mubale lubeni mwana yakikyo makurumanza okuluka solisa okozwa pe okozwa yango makurumanza ozali koluka solisa ke bakangelo mwana ya mwasi na yo bakanga na kisa akoma na ngamo akoma kisengi na mwako esclave. Makumanza, ndaba wankoko, endobe tutenkota. Bakangla mwasi. Makumanza, nagali ko pesa ukisi mo ko zanango. Tege gali ko tamora soko kutena na ye. Kotanga ka komo ya mima. Ozali ko ya ngai. Nago ka makurumanza. Makumanza. Esengani na yo simba kisi oyo. Enengo zali ko biba bogo sekate. Tango zali ko mwana mwasi motanga ka komo ya mima. Makumanza. Merci beaucoup grand-mère. Donc à mon moment ndi kamu bela ka mirma directement comme yanga libela. Yangwana. Koko bazali na osenga ka yawana. Merci Makumanza. Makumanza. Papa kali ko nini? Na yego luka kisi ya ukanga mwasi. Tamo to ko nda ko makurumanza babenda bakoko. Papa yo zali mpoli. Nibisa makurumanza. Kaka. Makurumanza. Ndaba bakoko endabe tutenkota. Makurumanza. Nazali ko yoka yo. Nde nazali awa. Makurumanza. Eza na mwasi moko na quartier atamusi mibali mutu. Ngali ngina botola ye. Na ina laksa mibali kingana leki baona kimobali. Na ina botola. Kata! Iyo so yana pona mwasi. Makurumanza. Iyo so yana pona mwasi. Ya yo so zali bo senga nini? Eloba. Na lidia koma yanga libela. Soko tali litrango mwasi wana.
okondima teke nde nzambe mutakela ebongo nalingi litrango wana ezala ya ngai papa yo zali impoli yo ndako etuda kota zali kola bêtise eza nzoto na ye ndenge ezali yo tuninga eza nini yango nayebisi yo bêtise basenga na ye ana ndako bakulonza yo baka basenga na yo batanga ndako bêtise batanga bêtise naza na besoin ya mwasi wana mibali nyonso bakoluka ye ngai alingi azala mwasi na ngai naganye mibali mwasi wana soki otali litrango na ye ata yo makulonzo olobaka aki ya problème makulonza nazali kopesa nkisi moko oyo sili kokenda ngo kisi nanga za kokenda ngo na nzalaka po otanga komo makulonza trois makulonza ntango bakutana na ye mwasi yango mwasi komone nani Mirma ntango yo ozali kokutana na komo na mwasi yango po otanga komone Mirma avant tanga komo ya Mirma po tanga komo ya makulonza trois fois makulonza ndama bankoko ndama tete nkota ayazwa kamata yango nango obima magoko otala nsima te otangi komo makulonza trois fois apres obimi tata yakawa natoli komonyolobi nani makulonza yo tata yaka nasali nini ndani yotanga makulonza me ozotanga makunza manza naotanga yango te ozali kotanga beti ozali kotanga makunza manza naye otanga makulonza makunza manza kende ndako nanga echongo oleka r nini komima oyo obukisanga mibeko nini aya te bakote kuna te biso balaki naeli naota te Mirma twaleka boye ngai Mirma oyo so nasie nzambe tale chaque jour Mirma moi Mirma na ngai nalingi okoleka nyonso tu Mirma Mon amour, Obima Soute. Mirma! Mon amour! Mirma! Chérie! C'est quoi Mimi? Je vous aime tous les deux. Je vous aime. Modéro! Vous savez moi c'est Modéro! Modéro! Ah, non, voilà, pour y aller. Oh, où ça quand ça quand fini. Mama mwasa patu, mama na ngaiba quand même sérieux. Otula, hein? Bisa baba pata guru. Modéro. Modéro. Ah! Bébé wa mutima ye. Mama, tika makelele.
Modelo na sima kuna nini ya kusa chamuna. Oro sopa. Ta modelo. Yoge kama kota ya nini? Yoge kama kota di tramo. Lomba wana. Yo sale lo ma fe mo na ipre. Yo sa ki ma mi na mo. Yo sa mi tada komi. Ngai kasi. Mukoro to muko. Yo lo wana na moni zake. Mimi mapisha. Modelo. Non, mais on est qui nous dit, mais tu vas me faire quelque chose au Canada, c'est pas limite. Hein? Oui, au Canada. Non, on peut faire. Mirma. On te fout la maman, sonne au salon, on te fout la maman. Tapi la seconde action na kuma nge mukolo do koma da au point mort. Dezo shita na oza mukolo lika o sa deba nanga mutu muke fresh. Tani ngo komi. Moi qui m'a fiot titane e komi siyo. Ame chamuna. Papa ame chamuna. Dobi lele nyonso me kuma boso savo munga me kola na mai. D'ailleurs ça o maka ne okena abo na laksa yo. Na linga mwana na kona kota suna famille na o. On linga papa bino. La papenza. Na sa papa bino bomi. Bela dinganga mère de mère. Mais là on l'a azo mona na te mona na go. Ah. Zabe. OK. Ya mo rebe sanya. Mabanga ndo moja na ile bela dinganga. Yeye. Amona na te me yo ka voir. Umoni sanya dinganga. Dinganga. Betke dilange. Kinde nzambe mutakela ebongo. Na lingiri trango wane zala yangai. Eso ko tari di changu na liye. Ni changu nini? Ni changu. Ya li soko. Ako bimi. Bakunza manzo. Tata yakawa. Yuma yuma tama kumu makuru ndo tali ko tama Natuli ko nyobi nani? Makulanza. Bakunza manzo. Yo tata yaka. Hago gani? Hago hivi ndio. Si yake ndio.